toza na ntango oyo tokangisi na Nzambe. Bible ekangami na se, ekangami likolo, ekangami na likolo, ekangami na se. Tokangisi elongo na Molimo Mosantu. 5h30 toza awa na matinée de victoire avec Jésus-Christ. Toye na présence na ye. Et aujourd'hui na ye ndenge Zacharie 4:6 ezoloba. Eza na makasi na biso te, eza na nguya na biso te, mais na Molimo na ye elobi ya Nzambe. Yango nalingaki tosala entrade ya Molimo Mosantu, tokotia lisusu kati na esika oyo tosalue présence na ye, kotikela ye esika ke ye azwa contrôle ya matinée na biso ebandeki nosika tosambeli na kombo na Yesu Kristo. Bon dia Molimo Mosantu na Nzambe, na peshi yo susu losambo na ntongo na lelo, mpo na ndimi na présence na yo kati na esika oyo. Nayebi eke Bible elobi esika wapi mibale to misato basangani, Nzambe aza kati na bango. Bible elobi na ngai nzoka Nzambe aza molimo. Nazondima ete Nzambe aza na nzela na biso kati na esika na nzela na Molimo Mosantu. Molimo Mosantu lokola yo eza awa. Nazondima eke matinée ya lelo ekozala susu na succès ya koleka. Nazondima eke lokola yo eza awa, makambo nyonso ekotambola malamu. Molimo Mosantu lokola yo oza awa, basantu tokosambela malamu. Molimo Mosantu lokola yo oza awa, okokontrole nyonso na kati na sali. Molimo Mosantu lokola yo oza awa, esprit moko te ekosemouvoir kati na esika moko. Molimo Mosantu lokola yo oza awa, gloire ya Nzambe ezingeli esika oyo. Gloire na Nzambe ezingeli esika oyo. Gloire ya Nzambe ezingeli esika oyo. Yango totikeli nzela na yo osala nyonso yo kanisaki na ntongo na lelo na kombo na Yesu Kristo. Ndeko na nga Bible ezoloba na mokanda ya Lamentation de Jérémie chapitre 3 verset 19 kino na 23. Bible ezoloba: quand je pense à ma détresse et à ma misère, quand mon âme s'en souvient, elle est abattue au-dedans de moi. Voici ce que je vais repasser en mon cœur. Ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Awa mukana na Nzambe zoloba. Jérémie abi tangu nazokanisa na bapasi na ngai. Tangu nazokanisa na ba misère na ngai, molema na ngai tangu nyonso ezokanisa na oyo nazovivre na se na moi oyo, tangu motema na ngai ezotutisama na makambo ya pasi oyo nazolekisa, alobi eloko nalekisaka na kati ya motema na ngai eza makambo wana te. Namonaka grandeur ya makambo wana te, namonaka impossibilité ya makambo wana te, namonaka te ke nakozwaka solution te na makambo wana. Mabi c'est que je vais repasser à mon cœur eloko nakolekisa na motema na ngai oyo mpe kopesa ngai lisusu espérance, oyo kopesa ngai elikia, oyo kosalaki namona pasi na ngai eza monene te, kolela na ngai eza ya suka te. Eloko epesa ngai elikia ezali nazoyebeke bolamu na Nzambe nanu ekomi na suka na yango te. Ndeko na ngai nalingi na garantir mutu moko na ntongo na lelo, nayebi te eloko nini ezoleka na motema na yo, nayebi te pasi nini ezobaka na motema na yo, mais eloko yo kolekisa na kati ya motema na yo, eloko yo kotia na kati ya motema na yo, yeba eke bolamu na Nzambe nani ekomi na suka na yango te. Bolamu na Nzambe Bible elobi nani ekomi na suka na yango te. Azoyesa yango sika ntongo nyonso. Na ntongo na lelo toza na présence ya Nzambe. Ndima na makambo ya sika oyo Nzambe akokoya nango na vie na yo a cause ya bonté na ye. Ndenge asali yo grâce, asali ngai grâce, tokoka na kolamuka na ntongo yeba eke azo renouveler susu bonté na ye na kati na bomoi na yo. Azo renouveler susu bonté na ye
na kati na ba désespoir na yo, na kati na bâtiment na yo, na kati na région na yo, na kati na ba souci na yo, Nzambe azo ya kolia na makambo ya sika. Tongo ya sika, makambo ya sika. Tongo ya sika, mupepe ya sika. Tongo ya sika, donc visitation ya sika pour être Nzambe bolamu na ena ne komi na suka na yango te. Babi azo renouveler yango. Ce qui lobi azaki na makambo asalela kiyo nazondima tongo ya lelo ya sika Nzambe azasu na makambo ya sika oyo azosalela yo yango tozokende koyembela ye ndenge David azoloba eke toyemba mpona lokumu na ye biso oyo tofandi na kati na ndako na ye. Ozali Nzambe, Nzambe ya bilanga, ozali Nzambe obongwani te, ozali Nzambe, Nzambe ya bilanga, ozali Nzambe obongwani te, ozali Nzambe, ozali Nzambe, Nzambe ya bilanga, tikana yemba yo eyo bongwani te, ozali Nzambe, yonde Nzambe ya bilanga, ayawe yo bongwani te, ozali Nzambe, mosungi ya basantue, ozali Nzambe, yo bongwani te, ozali Nzambe, motani sina tombo ozali Nzambe, bongwani te, ozali Nzambe, ozali Nzambe, yonde Nzambe ya finanga, tikana yemba yo mokonzi na basantwe, ozali Nzambe, yo mokonzi ya finanga, ayawe yo bongwani te, ozali Nzambe, mopesi na elonga ozali Nzambe, yo bongwani te, ozali Nzambe, mopesi na lobiko ozali Nzambe, yo bongwani te, ozali Nzambe, ozali Nzambe, Nzambe ya finanga, ozali Nzambe, tikana yemba yo bongwani, yonde Nzambe na bikamwa ozali Nzambe, Nzambe ya finanga, ozali Nzambe, tikana yemba yo bongwani, yo mopesi nde na pema ozali Nzambe, Nzambe ya finanga, ozali Nzambe, tikana yemba yo bongwani, amaloba nende loka ozali Nzambe, Nzambe ya finanga, ozali Nzambe, tikana yemba yo bongwani, yonde kosi na bayude ozali Nzambe, Nzambe ya finanga, ozali Nzambe, tikana yemba yo bongwani, obalisembola loboko ozali Nzambe, Nzambe ya finanga, ozali Nzambe, ayawe yo bongwani te. Andeko nanga bandako adorer Nzambe kwa sa malamu. David azoloba na psaume 9:12 a dit, chantez à l'Éternel qui réside en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits. Ndeko nanga bandako kumisa Nzambe, loba makambo nyonso malamu na kati na bomoi na yo, olalaki nani abakeli yo, olamuki nani alamusi yo, maboko ezoningana nani asali maboko aleningana, makolo etambo yo longwe na ndako nokino kati na esika nani asali. Bible elobi toloba bolamu na ye, esika oyo basantu bazali topublie babienfait na ye. Ndeko nanga banda koloba bolamu Nzambe asaleli yo, butu mulai tozalaki na contrôle ya basouffle na biso te, toyebaki te nini ezoleka, me na bolingo na ye apesi ngai na otongo na malamu, yango tika tokumisa ye, tosambeli na kombo na Yesu Kristo. Kokusama mwa liboso ade no toye nini totikela bandeko moko ya nsima liboso bakiti ezali
Nzambe la musina cœur de gloire. Nzambe yo remercie pour la boulot Nzambe papa. Nasengo merci pour la boulot na yo Nzambe. Nasengo merci na tonga papa. Mama na yo Nzambe na lola. Mama na yo Nzambe. Nzamba bateti opesa ye merci. Nzambe nasengo merci na tonga. Nzamba kungeli obitumba ya kodili ko kaina no tozengo na opesa ye merci. Akoyi mission ya bakuna ekokisama na fina yo. Bayaki ta mususu baboma, bayaki basala mabe. Mais Nzamba akoyi pesa ye merci. Nani abatisaka lokola ye. Nani abomaka lokola ye. Nani alongisaka na bikombo lokola ye. Nani ayaka na lisungi lokola ye. Moyenge bene motema na ngai kosa yo. Moyenge bene motema na ngai etetela yo. Moyenge bene motema na ngai etombola yo. Obateli malamu na Nzamba solo. Tikana kumisa yo susu na tombo na lelo. Kwete ngonu episa melibai. Natanga malisuku kami bakolo. Ngonu episa melibai. Nalo basusu na kunya basusu na moyo. Ngonu episa melibai. Nazala o nazali Nzambe. Ngonu oyo bakufi. Ngonu oyo babeli. Atike bakisa melibai lelo. Nzambe na sengo merci. Papa na sengo merci pour la boulot. Na sengo merci. Na mokona lelo. Osengo na Nzambe. Zalaki na ngai papa. Tane tolalaki tane. Tane tolalaki Nzambe. Papa na zo sengo merci na Yesu salikona. Na sengo merci na tongo. Mama na yo Nzambe papa. Mama na yo Nzambe. Mama na yo Nzambe. Mama na yo Nzambe na yo papa. Na ola musinga yo Nzambe. Na ola musinga. Une échec ma tête de bêta. Na ola Seigneur. Yango Nzambe na kukundusa. Na kukundusa yo. Na tongo na lelo. Papa sina moni tongo na lelo. Eza pona bolingo na yo. Pona bolamu na yo. Na mona tongo na lelo Nzambe papa. Bayaki poku. On a là qui on est béni le sac qui va être vraiment ma paix côté bina ça kasi Nzambe uzaki na là ya Nzambe na zokosana merci pour la boulamu na yo na sema merci na boulamu na yo na tongo na lelo mama na yo mama na yo papa bateli na mutu Nzambe na sema merci na kusala pour na papa na lelo tozalaki Nzambe otuna tongo na lelo Nzambe zakala bolingo na yo Nzambe papa nani tonala lokola baoyeko ya lokola papa tomoni ntongo oyo Nzambe eza nipa mafort nipa bapuisa Seigneur na bolingo na mpe na bolamu na yo Nzambe ozosinga ntongo na lelo yango Nzambe azosenga merci na ntongo na lelo mama na yo Nzambe mama na yo Nzambe motulama na yo na ntongo na lelo oza Nzambe papa okomiso Nzambe mama na yo Nzambe motulama na yo Nzambe sanzulama na yo na ntongo na lelo tiye Dieu Père oza Nzambe mongolakate oza Nzambe mongolakate oza Nzambe papa mama na yo ntongo na lelo mama na yo Nzambe motulama na yo papa merci mon Dieu komonisa biso sosika oyo komonisa biso na ntongo oyo na ame Jésus-Christ na Nazareth na victoire na ntongo ya lelo yango Nzambe tosengo merci komona ntongo na lelo merci mpona supe na yo merci mpona supe na yo na ntongo na lelo tosengo merci papa tosengo merci po toza Nzambe bana papa kumbama na yo na ntongo na lelo kumbama na yo po toza Nzambe que ton nom soit béni ce matin que ton nom soit béni que ton nom soit exalté que ton nom soit exalté na ntongo na lelo na ntongo na lelo oyo kumbama na yo pambolama na yo Bible dans Jérémie 3:12. Car je suis miséricordieux, dit l'Éternel. Je ne garde pas ma colère à toujours, reconnais seulement tes iniquités. Alors, il y a Nzambe ya mawana bomba nanga kanda nanga tango nyonso te. Mais problème, reconnaître kaka ma be na yo. Ndeko nanga reconnaître ma be na yo na tongo na lelo liboso na Nzambe. Sopa motema na yo liboso na Nzambe.
sengama wana nzambe ekita likolo na bomoi na yo ye moko abi naza nzambe aza miséricordieux aza nzambe ayokaka mao nzambe aza lokola biso te okangi lisiti okangi oyini oyini te ate olimbisi olimbisi na hypocrisie mais na mokanda eka alobi soki nalimbisi nabosanaka sopa motema na liboso na nzambe nzambe adelisa yo na mabe nyonso na oyo nyonso eza bafaiblesse tosambe na kombo na yesu kristo aleluya nzambe na kusani kosopa na yo kosopa motema na yo bandani nzambe na ntongo na lelo nzambe na kusani mpa na yo nzambe kosenga bolembisi nzambe na oyo asali papa na mabili esalaki nzambe na kosepa na kosenga mawa na yo nzambe linga ya kolembisanga na ntongo na lelo nzambe yokelanga mawa na ntongo na lelo nzambe na lelo nzambe yokelanga mawa papa nzambe yokelanga mawa na négligence kuna tsaki na kokomisa yo nzambe yokela biso mawa na biso na kotsaki na mabe na esalaki misu na ngai emonaki mabe matoi na ngai yokaki mabe eloko na ngai yobaki mabe pase na ngai ezalaki mabe nzambe na seli biso nzambe yoka mawa papa yokelanga mawa nzambe papa na bandoto na bapusu na bapongi nzambe papa makanisi tokanisaki nzambe sepesekirite yango nzambe limbisanga papa nzambe kotangelanga mabe te kasi nzambe limbisa nzambe kokokanga te kasi nzambe limbisa nzambe yoka mawa ya yokelanga mawa ya ntongo na lelo papa yosengi mawa na yo nzambe yokelanga mawa yokelanga mawa nzambe papa limbisa ngai ngana libota na nga yokela biso mawa nzambe papa nzambe tozalaki na masuki liboso ya posasi na yo yokelanga mawa yokela libota na nga mawa ya butu na lelo oza nzambe papa yoka mawa nzambe papa soki Dieu qui nous pardonne notre péché nzambe yokela biso mawa papa yokela biso mawa na ntongo na lelo oza nzambe yokela biso mawa yokela biso mawa na ntongo na lelo yokela biso mawa na ntongo na lelo oza nzambe papa okomona kate oza nzambe okomona kate oza nzambe okomona te yokela biso mawa papa nzambe yokela biso mawa papa papa libisa biso libisa ngai nzambe na lelo nzambe yokelanga mawa na ntongo na lelo nasengi molobisi na ntongo na lelo nzambe kisanga wana kacha bilanga mawa kacha bilanga na ntongo na lelo nzambe yokelanga mawa nzambe pardonne ngai pardonne ngai nzambe nasengi papa yokelanga mawa papa yokelanga mawa nzambe natambolaki mabe nzambe nzambe na présence na yo nzambe natambolaki mabe papa yokelanga mawa na ntongo na lelo nalingi kosambola ngai nzambe oyokango papa na ntongo na lelo yango nasengi molingisi papa elobi ata mabe na biso mabe na biso ezosukola kasi nzambe matolo mpe efase nyonso papa. Ésaïe chapitre 60 verset 11. Bible dit, tes portes seront toujours ouvertes, elles ne seront fermées ni jour ni nuit, afin de laisser entrer chez toi les trésors des nations et les rois avec leur suite. Bible dit, ma porte na yo ekozala ekokangama te, ezala na butu, ezala na moi. Mutu moko aloba porte na nga lelo ekokangama te. Bible dit, ezala na journée porte no ekokangama te. Na lingo kende kosambela epai na nzambe. Porte nyonso oyo nzambe afungoli na journée na ngai ya lelo ekokangama te. Soki eza porte ya mbongo ekokangama te. Soki eza porte ya mosala ekokangama te. Soki eza porte ya opportunité ya malamu ekangama te. Soki eza porte ya voyage ekangama te. Soki eza porte ya libala ya kokota ekangama te. Bible elobi ezala na journée baporte no ekangama te. Yaya journée nde ezalaka oyo bato basalaka makambo ya malamu po ete vie esala nini
et que les notions la boutou va tenir sur la mais nous avons même na boutou même na moi ba porte mieux quand même na lingo banda ko déclarer porte na nga nyonso nzamba fongolinga na journal lelo et quand même so nzamba fongolinga na teke bele porte on est quand même na koteka ce qui nzamba fongolinga mbongo na poso yango to sambe na kombo na Jésus porte mieux ko quand même Enfin, de laisser entrer chez toi les trésors des nations. Bible lobi, pour toi les kangamate pour nani, pour etika trésor, pour l'âme ya mboke sa nini, et côté paï na yo. Ndeko nanga ozo banda ko déclarer. Banda ko koti sa bolamu nyonso ya nzambe na porti na ya lipambolino na journal lelo. Bolamu nyonso nzambe a abongisi pona yo na journal lelo. Ya banda ko fungola ba porte ozo déclarer ezo kota. Soki bon ezo kota. Bible lobi pona kotika bolamu ekota. Ya eloko nyonso yo zo désirer na journal lelo ko la bolamu. Déclarer ma porte dans le journal de l'eau et ce côté ça gagne le côté c'est pour fungwa et ce côté ça mbongo et ce côté ça ba relation malamu et ce côté ça ngie sengo banda ko déclarer ni no ngie côté dans le journal de l'eau na ndaku na yo et côté ça nini na musala na yo et côté ça nini na santé na yo et côté ça nini bible lobi pour na côté que trésor ya nation et côté et paille na yo banda ko déclarer to sambe et pour so shita ya na ya lola porte ya vina ngeza kufuama zambi na lola tikati na tongo na lelo ikosa kimia na kati ya vina ikuta bendition ya malamu na tongo na lelo ekutisa mbungu ekuta buzu baporte polile na tongo na lelo porte nyonso ekapolela binanga na tongo na lelo ekotisa relation nzambe ya malamu na kati ya binanga ekotisa libala malamu na kati ya binanga
Car une porte grande et d'une accès efficace m'est ouverte et les adversaires sont nombreux. Bible de la porte, il y a une nene, mais il y a ma casse, il y a du pape, mais ma bouna baza est pédé. Il y a un guide au téléphone. Il y a un guide au téléphone. Il y a un banda qui fait adversaire nuance. Oyo batelemi liboso ya porte ya lipamboli na yo na journée ya lelo. Porte nzamba sa fungoli. Bible une grande porte avec un accès efficace mais ouverte. Mais l'adversaire baza est belé. Il y a l'adversaire bazala. Porte ça c'est la bénédiction à moto. Nzamba sa biba porte no ezala polele. Il y a ozo qui ne ko sambela. Adversaire nyons oya telemi liboso porte ya lipamboli na ngai. Oyo nzamba fungoli na journée lelo. Ya moto nzamba siki saye. Moto nzambe ziksaye. Adversaire nyonso liboso marchandise na ngai, moto nzambe ziksaye. Adversaire nyonso liboso mesa na ngai, moto nzambe ziksaye. Na musala na ngai, moto ziksaye. Na kati ya ndako na ngai, yaya journée na biso ezaka déjà béni. Bible bi tant tozola la nzamba bongisaka lipa pona bayenge béni. Yaya lipa ndo nzamba sa bongise kota na ndako na yo. Adversaire nyonso atebi ata liboso porte ndako na yo. Moto nzambe ziksaye to sambe na kombo na Yesu Kristo. Emo shina ya baba. Moto na nzambe, moto na nzambe, moto na nzambe, moto na nzambe, ezikisa, ezikisa, adversaire nyonso atia lesi, liboso ya soki ya liboso ya soki ya
Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi les portes de la mort. Longolelanga ba porte ya kufa. Ya ba porte ya kufa za ma ben nyonso diable sa bongisi na journal lelo. Yebisa nzambe telema. Longola ma ben nyonso bati ba tie liboso na ngai. Porte nyonso ya kufa nzambe longola yango. Porte ya perte longola. Porte o ba boto nga longola. Porte o ya ba complication. Longola yango liboso bomo na ngai, liboso journée na ngai. David a dit enlève-moi les portes les portes de la mort. Longola porte nyonso ya kufa. Porte ya kufa cause ya maladie. Ya to la muka malam na journée na kaka nzoto komi bon. O sango ba porte nyonso ya kufa. Yebisa nzamba longola. O porte ya accident, porte ya ba perte, porte ya ba sale, o ya ba mort moko nini brisque. Yebisa nzamba longola. Nzamba telema yebisa to sambe nzambe telema longola ba porte nyonso ya kufa. Ba sambe la personne a dit na yo. Journée na ba mama na hier. On a la qui na yo. Journée na ba mama na hier. Porte ya longola.
Bible le dit, ton Dieu ordonne à la bénédiction de te suivre. Nzambe aza kopesa mitindo lipamboli elanda yo. Nalingi obanda kodeklare lipamboli landa ngai, mbongo landa ngai, bolamu landa ngai, tosambeli na kombo na Yesu Kristo. Ordonne. Est-ce que mandat existe? Est-ce que aussi au commandant na matin na yo, au commandant journée na yo, il y a na niveau pas volanda na yo. Dans le la question na makambo ba ka pour semer. Dans le la question na makambo ba lukele comme la journée. Il y a yo za prophète, za prophétesse, il y a vie na yo be yanda na yo. Bango baloba ki me maloba no esa na nguya parce que nzamba bina ko pesa yo mundoko soki yo lobi ata adversaire mo moko ko tele mate ya na lingo loba po na ndaku na journal no pambola ndaku na yo pambola biloko ko nyama na ndaku na yo pambola maye ko mela na ndaku na yo pambola bomo ya bana na yo ndeko nanga eloko nyoso ba ko ata na sima na yo e ko memela bango mapete ozato ke koteka bana na eloko nyoso ba ko lia ya e ko memela bango mapete et vous tombez pour pousser na pembe na bakote nzamba protéger nzamba sécuriser bénir ndaku na yo bénir bisala maboko na yo bénir mobali na yo bénir libala na yo bénir bana na yo to sambe na kombo na Yesu angola journée nzamba pesa déclarer makambo malala na ukolo na yo ndaku na yo ezala moko bando na pembe kwanda ye bisala maboko pembe Yesu bino yo kwanda ya na mafresh et
journal lelo. Kasuza ngati journal lelo. Mosibiti ngati journal lelo. Nzamba André Leonardo, Nzamba Armée de la foi, Nzamba Biblia. Na yeko pambo la peuple obayaki na présence na yo na kombo na Yesu. Amen. Biblia yo Nzamba yo lobi oyo nyonso tokopambola apambolami. Na lobi bombo na yo epambolami. Na lobi bombo na yo epambolami. Journée na yo eza journée à ba surprise. Journée na yo eza journée à ba nouvelle malamu. Journée na yo eza journée à ba bénédiction. Makambo mabe ko poussa na pembeni na yo te. Plan ya diable ekokisa matin na journée na yo. Projet na ba we ekokisa matin na journée na yo. Obimi oke koteka oke kotambola te. Obimi oke kosala oke kobaluka te. Oke kotala batu te me oke koteka. Na lobi faveur na Nzambe ganga likolo marchandise. Faveur ya Nzambe ganga likolo musala maboko na yo. Okozonga maboko pamba tozozonga na mbongo poko tato na Nzambe. Na lobi okozonga maboko pamba te oke koteka okozonga na mbongo poko tato na Nzambe. Okotato la monene ya Nzambe. Okotato la monene na Nzambe. Ba client nyonso Nzambe sa bongiso na journal lelo mutu ko devie bango asate. Na lobi mutu ko devie bango asate. Bakoye pai na yo bakosomba. Bakoye pai na yo bakosomba. Oli mo santo angengisa biloko na yo. Et attirer ba client. Et attirer ba client. Et attirer ba client. Na pamboli ndaku na yo. Amen. Na lobi mabe boko te ekoma na ndaku na yo. Oyo nyonso ezaki programme butu bayaki koseme butu po esalela bino na journée. Na lobi semence wana eza maudit au nom de Jésus-Christ. Mission nango na journal lelo na ndaku nyo ekokisama te. Soki batiaki ke bana ndo bazwa accident ekosimba te. Soki batiaki ke bana ndo bazwa malade ekosimba te. Soki batiaki ke bana ndo bazwa kindoki na journal ekosimba te. Soki batiaki ke bana na yo bakufa na journal ekosimba te. Soki batiaki piège bakokuta bango malade ekosimba. Nabi makitane zongela bango. Basi wane zongela bango. Programme mabe zongela bango. Ndaku na yo bénédiction. Ndaku na yo bénédiction. Ba ange basa ba guarde na bino. Ba ange basa ba guarde na biso. Bazo asime surveillance pendant tango toza kino na butu. Kino na butu. Tango toza kino na butu. Ba ange basa na porte. Ya salon na yo. Basa na porte ya ndaku na yo. Basa na porte ya fenêtre. Basa na kati ya cuisine. Basa na kati ya chambre. Basa na salon. Bisika nyonso yo fandi. Basa na yo. Ndenge ozobima bakofongolela porte ya onibisi. Oza mwana mukonzi. Ozo kitana bango. Ozokoma na mesa na cortège ya ba ange. Amen. Oui, le bonheur et la grâce et ma kambasika et kwa accompagner la ijidi nikonyo somo na ma ina vana na nzambe bien. Amen.